bilembo nini oyo bakoki ko comprendre que musicien o ayembela kanzambe aza muta mukili ya mabe. Quelles sont les preuves, quels sont les signes où ils ont l'accès que mon ensemble est topé, monsieur chrétien Oyo, à Tengama. Et c'est bien catcher, mon copain ici à Koufa, Zara qui peut n'aller dans la commune à Makala, Patra. Avant de couper là, Mamendanga. Vous comprenez? Au comment on appelle les musiciens, on se soubazo yemba, na banzembo, na bango, indanga. Est-ce que vous comprenez? Donc, Azali sirène, ou Azali na désert, na monde Azangourou, yende mouta pe sakabato succès ba musicien, même ya religieux, même ya mokili, a pe sakabango succès ba koma na kouti. Ozo mona, tango pe sakabango succès wana, ou ya mi bali, azo bali sakabango ba sirène. Donc, comme il y a une femme de nuit, on a une carte dans la chambre. Vous savez, parce que la femme de nuit, on a un sexe. Le sexe, c'est un sexe. C'est là où on a besoin de moi, c'est un sexe. Donc, comme on a une beauté à la sécurité, un succès à la sécurité, mais on a péché dans la carte dans le monde. Mais si comme on a dit, tant que l'oiseau, les misaïs, les bossos, yemoko akosepela na nini bo aozala pene na yete aosepela na butu ah na bon amour ya neutralisé ok po aza basi butu aza na ebien ah d'accord mais esprit baza bato bazuma ok ok mutu na mususu ye batuna ki balobi na lifelo na nyaza roi ya lifelo tope lifelo existera to existera na nuté wana mituna bato batuni. Oya pesa kaka sikse na bote za na désert. Vous comprenez? Siko yo kombo oyeye banaka kombo nani? Yandi si faire, mais soko koti même na nini? Olandi bien na Bible comme on a ba ange de chi, ba bazé bélé. Mais pourquoi kombo bi makaya yandi si faire? Ba tout pe mutuna ki e mamo. Bon, mamo ba tebele le lo ba yeba. Mamo ezali net tokolo bango idolatrie. Okay. Idolatrie eza assemble ya makamunyo somabe. Tango na putana kina Lucifer, ebisa kingo za l'étoile mingi na ola kso ba secret na ngai. Alobi enemi na ngai ya liboso eza ba Kristo nyonso. O bazo sambela nzamba solo. Bon vuta ka bango na butu. Ya vendredi ya kokota samedi po dimanche ba kokakuke l'église. Panza ba mituna be pasola ba machete ba numero ya zombie e ya kinde sikawana. Eza biloko na biso ba bende. OK. Ozola ba sur le bête na mutu. Na zwe na lali ba zwe pasola ba betinga na mutu. Na ko invoke na ina bimi na temple na nga na zwe avion na pongo na bimi musu na fungu na zan. Na ko matana mutu ke fona luka kana matali koso. Tant mutu ke ko démarrer nga na ko banda ben carte so na ko invité chauffeur a ko ko mana vitesse mo kwa makasi suka na mutu kana ke do sala accident ba nyonso ba kufi once ko yona kati nga na na kati na disparaître na ki once ko téléphone za ndé ni na lepo no se le téléphone ngai ba banda ke ko benga ngo zo kana lito yezo sonné oyo ka fena sonné rezo sonné to na loboko boye
okoka loboko mokosa tango tseka ko kwanzi bwe miroir ekomi awa la sozo mon ekomi miroir ozo sola na li sifere bwe na na posa no sikoyi. Spécial Sunga orphelin. Tout soutenir Orphelina Vida. Nakata Orphelina Vida. Bolingonde Vandi. Lingue Okanisi Baibazo Telingana. Zamba Pamulayo. Orphelina Vida. Nzamba Teli Sonae Awa. Et là, on a Suzana. Yaka contacte Orphelina Vida. Misolonayo Okabula Mouna Banane. Orphelina Vida. Ici, on a besoin de banane, on a besoin d'orphelin. Botala nzambe shalom biskan so bizwa mibino awa nazali na Orphelina Vida na yakina papa chiko pona kotala penza si réellement si makambo to yokaka e mama Emily Seth Mainga existaka mais quand on est venu on a trouvé que za vrai soto sala bolam livre souvenir en fumama même après la mort même après retour à Christ yaya misana biso et témoigne biso liboso na nzambe bien aimé totala ONG Vida organiser activité 1 dollar pour nous sommes orphelins. Orphelina Vida est un train, est le côté. Bah orphelin, beauté essence pour écouter ma destination. Ça me donne l'amour la vie, n'importe quoi la vie, vraiment azung ça y est belle. Comment on a honnu ce beau salaki. Les autres ils sont allés solo monsieur. Au sein de la vie nos que tous les bana esika ya monene, tous les bana esika ya kitoko, tous au foot la yango chaque comme moi. Bah on a vu ce footballia. Bana biso fo ba kende classe bana na biso fo ba lata bana biso fo ba za propre na sepela kana donner oyo bango ba yoka mongongo na nzambe et puis ba sala ka nzamba sengi parce que ze lo konzamba senga na biso ki nzambe tu m'as donné cette vision mais je vais pas travailler toute seule ba bosa lo ka ba provision tie tout autour de moi na yango soki olingi osunga benga biso na plus 1 64 75 33 43 10 Topé, Bengi Bissona, plus 243, 97, 666, 6604. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Hosanna. Mingi Baloba qui est Seigneur Jésus qui sa sala kalisusute, nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ibisa ki ba oyo, ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba vie ba kenda partout, ba délivrance simbate, boya et paye na Seigneur Jésus qui se ne boko bika, ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance, ba biki, bino moko bo tara ba témoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande, nazali na ba blocage, ba porte tout eza ki ferme. Mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse, ma kambou tout e fomami, na sombi dendaki, ba pasi na djoto esili, changement e bele salami, na ba aspe nyonso, nzamba ozana, azo sa. Shalom, shalom, peuple de Dieu, nga mama Janet, en tout cas na bela ki tension, ma kasi, na yo kota na YouTube, na kota na ozana, pasteur Moïse. Bon pour la bande de les mêmes jours, la Kipa docteur Nanga a tellement attention sur Sicile, l'honneur de la Sanga partout sur Sicile. Shalom, peuple de Dieu, shalom, maman Clémence dans Paris, naïe pour témoigner mon nom dans Zambaza, Nawa Sai Nabo Monanga, Nazaï n'a pas vu ma moine, moi la bande pour l'oubati, Nabane au Kenya, l'autophoniste, donc il va déclarer que moi la forme handicapée à l'oubati, mais étant on a eu pour l'exemple papa Moïse, moi Moïse a l'équipe, moi la délivrance, de l'homme. Je suis un peu plus de temps. C'est la bille dans la moto. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Vous allez bien, vous avez l'émission de partout, vous avez l'émission de partout. Bon, c'est la nuit, c'est chez Bissou TV. Oui, mais là, mon émission, la bille, on réponse à nos questions. Y'a de quoi la bille. Pesi moyini nanga mbote moyini mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir mbote bande ko balandi chebiso télévision chaîne oyoko kayina yo merci na confiance oyoko pesa biso awa na chebiso télévision
toye sousou po na ko informe bino na cadre toujours ya ko sunga bo découvrir mais satana to lolenge nini diable a bonisa biso na bandaku na biso to na couple na biso to na famille na yango to zongi sousou na évangéliste Vasco a yel souko fumo la wanda mo kasilelo to bete mo témoignage mo kepeto timi tuna oyo bo tuna ki biso bo senga ki to tuna ye na plateau a ko répondre po ete bozo a connaissance to boye ba lolenge nini ya ko bonisa diable pelo lo lenge nini ya ko éviter diable na bomoi na biso. Merci mingi na sponsor na biso Jésus Christo ye a sponsorisa ka biso toujours atika ka biso te yango to avansaka parce que ça y est na lobaka tinga to koma auto za lelo te. Merci mingi na Neko Christ dije mo solo Elias pona musala ki to ba ko sa technique. Merci na mama Emily Seti mainga moti nzambe. Un grand merci na ba tout ba contribuer ka pona évolution ya chaîne Oyo chez biso télévision financièrement, spirituellement, physiquement, la nuance pour ça la rafouette chez Bisso Télévision et Kennedy Bosso. Tous a toujours net tous a beau. Nous avons pas mal d'abino. Beauté qu'a Bisso Télé tous a ensemble. Un grand merci à ma femme Lady Mukadi. Mon ton ensemble n'a pas si on beauté. Beauté papa chic. Sangoni. Malamu nzambazo batela po soki nzamba ko batela te oya ko kengela akosala musala ya punda. Voilà. Ne mon mesano quand même sur le sambo tokota na muzindo ya émission. Nzamba lola, nzambe na bolingo, nzambe oyo lekili kolona banzambe nyoso. Papa malamu, papa pesaka pema, apesaka pebo moi. Nzambe oya pesaka bilei, nzambe oya yoka kama walongola kama sumu na biso. Papa ngongango ye koki, pwete yo lobyo tinda ki liloba, liloba ngwe lataki moto, moto ngwa zalaki Yesu Kristo akota ki na molili pe molili ekimaki. Tikete na nzela na témoignage oyo. Oyo nyonso zalaki esklavi ya maladi, lelo maladi koma esklavi na ye, na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso zalaki esklavi ya bandoki, lelo bandoki ba koma esklavi na ye, na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso azalaki esklavi ya koluka mbongo, lelo mbongo nde koma esklavi na ye, na kombo na Yesu Kristo. Banzela ya bana nona nzela témoignage oyo, ele kana kufungwa ma. Tikete to bandano elongo to suksa no elongo tindangu ya molimo mosanto na yo atambola na biso elongo a dirije biso e bandeli pe suka na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobiksi na biso. Amen, amen. Merci moto na nzambe kasi lelo ya motoko ta mwa témoignage balobi na tuna yo boye balobi na mondo zalaki ndoki nini ya puissance oyo ane ko chapoter ba ndoki nyoso pe lo lenge nini ya ko vaincre ye. Mon ban a dit mais on va longer le bagou long aye le lengeni. Ok merci nako le banabana nyonso ya nzambe le lobaeba puisque moni ndenge na le baka biso to yali témoignage vivant hein témoignage vivant et na bakata ba monde ténèbres ba monde des ébélés ce qui tombe ba monde des ébélés c'est parce que diable opto benga diable ba diable pe ba zebele ndenge ba ba na ba ba chrétien ba tanga na bio ba benga bango ba ange de chi donc ba zebele ozomona mais ange na ange azana royaume na ye azape na batu na ndenga travailler la kana ba mission na ndenga travailler la ka sikoyo na ba ange nyonso ya mabe ya nzambe puisque tangu bitumbe bimaki na lola Lucifer a kita ki na un karaba ange. Sikoyo na lingi na fungola bana na nzambe bayo kapo balobi demoni ni oya leki ba demoni onso makasi. Donc na koyebi so boye. Ange ya liboso nzamba taki na pouvoir ya makasi koleka ba ange nyonso parmi ba general ya ba ange banza ya nzambe ezala ki Lucifer. Puisque ya sala ki na na moto asala ki na diamant na or donc azongala. Ozomona Mexico yo asala kende na mapafu. OK. Différence na ye na biso bato. Donc asala ki ozomona elongi ya moto, makamion sa moto, makolonie za lokola mbwa na mapapo. Ne différence ya moto. Donc nzamba sali biso sikoyo na lolenge na ye. Sikoyo Lucifer nzamba sala ki asale la kepe jardin de den na ye kuna na lola. Na kata jardin de den wana ezala ki na mire ya clôture ya diamant na diamant or na or. Et puis nzamba tena ki ba ange
o babandai ko adore ye ko yembe na ye ko betela ye bambunda bazoku mise partout za ko tambola donc taki ye à l'aise à cause de lo ko ananda ko maki orgueille parmi ba ange o ba taki za na bango na katelanga ndazo ki ba ange wana a diaboliza ki bango baluka ba bundisa sko kwa yo manzambe nde ba ki bitumbe bimaki ba bwaka ki ya kitaki donc tango a kitaki akitaki na ba ange wana nyoso un quart ya ba ange o ya kitaki na bango panda kitaki na bango sikoyo ange na ange akenda kosala royaume naye na lingine ebiso batu po ba comprendre lo komo kwa Lucifer ndazali azali premier ange parmi ba ange oyo ya mabe hein o to bo bengalelo ba démon hein parmi ba ange ndaza ange ozan le plus puissant parmi ba ange wana nyoso donc komo na ba ange wana ba na ba vibration et lo ni nengne expliquer batu ba comprendre okoki komona ozoya na nzela okutena mutu moko makila nzoto eningani to suki ya mutu etelemi donc okutena mutu alekio na vibration aza esprit ndo kutena ye yenda ningisi yo nzoto wana ozomona okoki komona mutu ozoya mutu mususu pe nyama zaraki wana tombwa amoni wa kimya bandu ganga nyawa zaraki amoni wa kimya c'est parce que yo leki mutu na vibration o leki mbwa na vibration o leki ce soit na vibration donc yango moni amoni wa salinini akimi donc vibration wana ndezali pouvoir oyo mutu no solenga zaboy azali na pouvoir oyo nzambe atekati na ye voilà. Donc pouvoir wana ngoto lobakeza sur cette étoile ya nzambe oyo atekati na mutu donc ange ya liboso oya mabeba nzamba bwakaki oyo azali le plus fort parmi ba démons ezali Lucifer OK yenda azali ndoka liboso azali le plus fort. Mais moto la nzambe batupe batuni balobi lo lenge nini ozali na monde ango na témoignage je me rappelle au lobby pe ya des musiciens chrétiens oyo ba seilaka ba magie po toyo ka banze mona bango abi balotuni bande watuni bilembo nini oyo ba ko iko comprendre que musicien o ayembe la nzambe aza muto mukili ya mabe quelles sont de preuves to pe quelles sont de signes ozo la sake Moton nzambe otope misia chrétien oyo atengama. Bon conseil na opesa bana na nzambe il faut ba bonde la kapen nzambe makasi po nzambe ala kisabango. Po ndenge na ya wana eko sala pena publicité ba musicien mokilité. Ozomona mais okomona musicien moko ya mokili. Ayembi nzembo moko alobi ndanga atange ndanga na kati omona ba kacher moko pe bazo azo invoke netebi kacher moko boisia kufa zala ki pe na nini na commune ya makala patra abande kobela mame ndanga ozo comprendre okomona pe ba musicien mususu bazo yemba na banzembo na bango ndanga OK est-ce que comprendre donc azali sirène oyo azali na désert na monde azanguru yende mutu apesaka bato succès ba musicien même ya religieux même ya mokili apesaka bango succès ba koma na beauté ozomona tango apesa bango succès wana oyo ya mibali azobalisa bango ba sirène donc ba komi na ba femme de nuit na bona bakata ba chambre na bango ozomona oyo pe ya basi ba komi pe na ba mari de nindo ba bali si ekuna ba obala te ba tuna obala te ba patu ba sala biloko bon mingi bazala kawana okomona ba divoxaka mingi po komona ba linga ko bala te ba ba celibataire oyo ba divoxaka ezali oyo ba pesie condition wana ba kuta ki azana mwasi na ndako okomona divoxer ozomona okomona po kuvura luki mwasi moko boatie na ndako azana comme vertir puisque ba femme de nuit wana nanu ba lembisa bango ba sexe ba sexe na bango esala lisusu te loko liboso ba boma bango eza ba sexe donc okomona mobali beauté ya lisekite sixe ya lisekite mais ba pesie na kati ya monde wana ozomona sixe mingi beauté mais comment on en zambe tango azolemisa liboso ye moko ako sepela na nini po aozala pene na ye ao sepela na butu
Ah, na bon amour à neutraliser. OK, pour azo basi mbuzo azo na bien. Ah, d'accord. L'esprit baza bato bazoua. OK. Ozomona baza pena likap yango mon mutu kaza zoua mingi. Keba il faut qu'on ait la délivrance. Ça la moli mon père s'accélérer. Ambo? Ozomona, les amoli mon père ya s'accélérer. Donc monde wana nde muté pesaka succès na beauté. Ozolanda po ba monde à ténèbres et belé monde na monde. Et ça la kaba makambu na yango mais bango nyonso chaque vendredi bakuta na kana monde a pandemium et si kali se fait et l'obite ke li se fait de mettre kana bango puisque okoki komona ndenge tozala ki wana yo c'est la monde a pandemium o c'est la monde a santelité mais bozo kuta na monde a ténèbres na désordre osomona donc beaucoup tani yo kangaki mu obebi saki côté bo bakepe ko luka mutu bwalinga bongisa ko to obebi saki et comme guerre a ba monde voilà. Mais ce que comme il y a un intérêt à ténèbres, guerre ou ici là. Mais monde à ténèbres est un monde ya ya désordre. Autour de quel homme quoi motuya, ndengeni ni batuba koki kozoa délivrance kotake et moi. Merci. Papa chikelo kona koe bisayo, ce qui na lobaka ke motuya yebi ndenge bakanga ke yebi ndenge babongisaka. Mutu ayebi nenge ba kanga ka yebi nenge ba fungolaka. Ayebi nenge ba bebisaka, ayebi nenge ba bongisaka. C'est parce que pendant 24 ans, diable a utilisé nga pona ko kanga ba via ba tufe ko bebisa. Ok. Nelo Yesu Christo nde a longoli nga na libulu a tenebre. A transporte nga ye nga na lumière. A komi ko dirige nga ye. Ozomona. Donc, c'est-à-dire, na yebi nenge ba kanga ka via mutu, nenge ba bebisa a via mutu. Nguyana nzambe za kati na nga na ebi baile wana. Le problème est ané. Omoni problème ba Christ kebele ezan a problème a délivrance c'est parce que okomo na pasteur osa la délivrance anon na Saint-Esprit kati na ete. Puisque mutaz il faut na Saint-Esprit kati na a révélé ye. Mutu on a zo bonde la po na problème oyo boye. Problème na ye aza bloqué wapi. Voilà. Pour le monde de ténèbres est vaste. Chaque monde de ténèbres est en prison. Mais prison centrale est en Akati à Samaï. Ok. Dans le monde astral. Mais chaque monde de ténèbres est en prison. Donc, il y a des gens qui sont en prison centrale. Mais prison centrale. Mais la prison PZBL. Ou la prison serve. Quand il y a service, il y a service. Il y a des monde de ténèbres. Si vous avez la vie, il y a bloqué dans le monde de polio. Pour toi, dans le monde de polio, tu es dans le monde de santé, tu es dans le monde de mystère de l'air, tu es dans le monde de mystère des princes, tu es dans le monde de Samadrogou, tu es dans le monde astral, tu es dans le monde de pandémium, tu es dans le monde ezali vaste. Mais mon tonnerre, est-ce que tu peux expliquer le monde comme on a été? Entre temps, Christ a opé que ça doit être la nanifina de Banda. Bon, le monde a ténèbres et zébélé. Surtout, le monde a tanga, on y a souffert, tout ça, pena jour, moko. To ya kolobe la sir, le monde a ténèbres, na, ba mission ya monde, moko, moko. Ok. Pour esa vaste zébélé. Ozomona, supposons moutou bakangye na katia monde à santélitaire. Voilà. Monde à santélitaire, rien à katia toilette. Et zappé prison. Ok. Soki ba kangi motokuna ba baby civi ya motokuna suka nango soki ba bomi motu ba okende kotinda ye na kati ya prison centrale de la monde astral. Ozomona siko yo yo okomi ko baby sobi na baby si misala nyonso ya Satan na Lucifer na baby si musala na ye na kombo na Yesu Christ. Mais problème a moto ba kangi na monde santelite sika madame Jacqueline Ali. Moutons à délivrer des ennemis. C'est impossible. Puisque, aux autres attaqués, n'a côté moutouan à Simbamité. Aux hommes, aux attaqués, n'a côté moutouan à Simbamité. Moutoumoussou, bakangé, n'a monde à polio. Monde à polio, il y a place pour faire sa gabatou, ma sagesse, n'a pas bonheur. Aux autres comprennent. Au commun, à baba. Donc, on a fait ba sali en zambé mingi pe baza kuna. Ok. Oh, bazo luka mbongo. Mbongo, ozomo, visibilité, voilà. Au kota na kat église, yoana bwe bo, ba demo baza wana ti na porte si ba blokayo. Ozo comprendre, au koti na kat a prison wana. Pasteur wana komo sali l'étoile na bini. Ozomo, si koyo, okomi koluka délivrance.
toke na église moko bakomi koluka délivrance bakobonde la bataka kaka satan or que satan te moto akangio ba pe satan a Lucifer baza batubi bale bakeseni bon tangu tozo benga mo satan tozo mona kaka Lucifer to mona makamyo somabe ya belimo mabe okay ozo mona or que Lucifer azali chaque ange azana kombo na ye to tanga na monde santentera madame Jacqueline to tangi na monde astral Marie Maiguel to tangi na monde azaguru mamendanga o batebele bayemba kai mamendanga na monde bazaguru o ya pesa kaka sixe na bouteille azana désert ozo comprendre siko yo kombo o yeyebana ka kombo nani ya Lucifer mais soko koti meme na nini olandi bien na bible komona ba ange de chi ba zebele. Mais pourquoi qu'on veut bimaka ya Lucifer? C'est parce que ya zalaki mutwa liboso yeneti opposa liboso na mboka na biso to ebe ba kombo na to eba ke kombo na eba na biso molimo eba na kimia o ya sala lelo démocratie za na mboko to eba ke kombo na on se comprend donc ndenge ye mutanja liboso oyo a créé ki opposition ya ngonde kombo ebana mais or que na se na ye ba anja mabe baza ebele. Ok, mutuna mususu ye ba tunaki balobi na lifelo. Na nyaza roi ya lifelo, tope lifelo existara, to existara na nute. Wana mituna batu batuni, na tuna yo. Continue, lifelo, na nyaza roi na lifelo, lifelo existara, to existara te. Moto moso atuna ki pe motuna na répondre na ngomba la moko alobi ange de mort ange ya liwa voilà ezala kanani Lucifer bien na ina répondre ba na nzambe ba na nzambe nyonso senge esika bazali esengeli baye bat jusqu'à mena li felo na mfungwa mete lo la na mfungwa mete tozali o lelo ba Christo ba benga kango lié de tourment pour bazaba profane ce n'est pas lié de tourment ya ngonde zali monde astral o ba ba bakufi ba moni lifelo ba ke lifelo ni ba mona lifelo na mfungwa mite lifelo na yesu na noye ko sambisa mokili lifelo mfungwa mande bo o bakufa ka na mabey ba okena wa ya ngona lo lié de tourment o ba profane biso ba chrétien mususu to benga ngo lié de tourment. Mais biso autoté na katia monde wana to ebi kombo na ngo monde astral. Okay. Ya ngonde lié de tourment, mande prison. Moto nyonso o ya kufi na masumu. Asko tento lobela likambo ange de mort. Po lola na ne fungwa mete, li felo na ne fungwa mete. Mais ya o ya koloba li felo ali tolola ali benganga to sane débat. Voilà, mais c'est moi wana ke ne monde astral qui a voyagé na bomo me ya balo voyage au Kenya. Ezana voyage astral na monde astral. OK. Tout ça la confusion te place à pour bande que na mo confusion. Voyage astral ya nine tsinga boe. Na koki koya pa na ono bi papa chiki na ebi ote na sing podo bo sunganga na oki poso soulage bola ksanga ir noir bola ki singa na koti na kata ir noir wana na sale cartation se wana avion na nganzu moto a cercle ebimi na koti na kati na pombo la ki esa voyage na sale voyage astral donc voyage astral te na ozonga place ante na obimi na temple to na obimi na foul OK esa voyage astral. Bon, continue ce que mambu ya lifelo. Lifelo ti lolo na mfungwa mite. Lolo apena na mfungwa mite. Ozonga, ubi gozo créer débat, bat bayaka bakena lifelo, nzama mema baona lifelo, ba visiter lifelo ba mona, ba pasteur musuna lifelo, amona ba musuna lifelo. Onani amona ki ye, tango azomona. Nga na témoignage vivant. Il faut te la peu batou ba image te. Nga na lobaka makambo o ba yebi singa te o na sali. Pe na mona pe na yebi. Nde na lobaka. Moutou nyo swa yebi nga. Ok. Nanya ko sala debato o tsa tembe la pasko. Po nzamba sali e témoignage vivant. Po milimo batebele bika. Voilà. Ozo mona.
l'ifelo jusqu'à maintenant na ne fongwa mété lola na no pe fongwa mété soki nzamba zu mutu moko ake visiter à l'hôpital l'ifelo nenge kosa tala lola nenge kosa la nzamba na ngulu ana nguya wana ya kosala yango mais mutu lo bateke na kuta ke kingani na l'ifelo na batuni pe mutu na ki e mamo bon mamo batebele le lo ba yeba mamo ezali neti tokolo bango idolatrie okay. Idolatrie eza assemble ya makamunyo so mabe donc na kati ya milimo nyonso wana o diable bakitaki na Lucifer un karaba ange wana tokobenga bango mamo po ba osala makambo mabe okay ozomona ba osala makambo mabe do baza mamo eza idolatrie Ozolanda, idolatrie assemble à makambo mabe. Yango mwena Matthieu chapitre 6 verset 24 que Bible lobi, moto moko taki ko sela banzambe mibale, il faut linga moko aboya mususu. Ozomona, okoki ko sela nzambe te soko za muumbo wa mamo. Donc mamo aza utilisé mingi na makambo mbongo. OK, mbongo c'est Satan. Motuna mususu ya moto continue témoignage sikoyo atuna ki abitango na ese moto ala mena to sisi makambo aliwa ya ange de mort si to kwa kote si kone na moto akoto motuna ezali mamo abenga yinga alobina tuna yo tango zakana na moto ba monde wana mwasi na yo zana ye zakana na mwasi wana to zanya mwasi mususu bon merci mama na lobango ne misomo kote kozalawa na zaki na basi mibale moko azaki pona sacrifice ya mabota mususu azalaki pena mwasi o yanga ya liboso ye wana toza na ye ti lelo ne to kontina ba témoignage ye pe fwa pe sa témoignage okay. Ye paza témoignage ndenge mo mama pa botinga nzamba tiki lelo ake akome na ba 3e age ba koma pe ko bengise na beglise na ba mayanga nya ba mama pona kolendisa na makambo o ya mona a pasaki na ngona nga donc yende na zana ye tilelo o mususu wana tango ye na yambi Yesu Kristo na tika kemba na mwa po mo Kristo akoza na basi mibale te ti sa u faza voilà. Kana mwa simu tango Dieu siko na place ozaki ya enene motuna musunde kwana tuna ki ya ange de mort voilà. Zanane papa chic liwa nzambe ne mutalakeli yango moto nzambe pe azana ba ange na ye oya tindaka pona kolongola milimo ya bato diable pe azana ba ange na ye oya tindaka pona kolongola pe milimo ya bato na diable to ndo benga bango be esprit transporteur Ozomona o baka kozwa milimo abato kuba memango na kati ya person na monde astral. Ozomona mais ti lelo na koebisa yo sur 100% 90 nandambu pour ça ya ba ange de mort o babengo ba esprit transporteur o baza ya diable nde ba osala musala kozwa milimo abato. Oyo ya nzambe nzambe patsa bango ba na kati na mokili bango ba kapela kozwa moni mwa moto o asaleli nzambe ne sengo na kosepela bazo memaye na lie de repos esika o Abraham ali oyo kike mozwa ebisi na Abraham obi yebisa na Lazare apesa ngata litanga ya mai Abraham alobi esika yo zane esika so tuza tokoma na kati wala siko zaiki wapi ya zaki na lie de tourment okay na monde astral alobi tinda da Lazare bisabande konanga bina mokili pe basali nzambe bazali bayoko bazolo ba muta kolinga ko bitsa bomo ina ko bungisa me oya koluka ko bungisa bomo ina epo na Yesu Kristo pe pone banjie nda ko zwa lisusu do ba ange ya esprit de mort o nzamba tia pona kozwa milimo abana nene sengo donc papa chika sambelaka atambola na obanga nzambe ate yakasango malamu mukolo wana nzamba tete musana nga sali musala menge ngongane koki ali ba ange bokende kozwa e nde bakende yaki kozwa papa na biso aidi na bala ava kende babiki si batunyo sona kat hôpital ozomona
ale bazuye ne sengo bake nae. Nde bake nde kozwa papa na biso William Branham. Bazuye ne sengo bake ne malgré le loba tuwa komi sango idolatre kota foto ne. Papa chik, moutou nyonso bazo ta foto ne neglise bazo dore e komi idolatre nde mamoua. Ok. E komi peche. Ya bato a panzambe bino beaucoup mo doré photo même au bato photo Jésus l'église au ba dessina we comme idolâtrie péché maman osomon William Branham nzoto mobimbese nikamaki maloba kande monoko ezoloba abusambela pona mwa sina biki asambeli ba ya kotino hôpital wana bato sino hôpital ba biki ba bato ba kufi ba sekwe mais yake c'est ça. Mais ba ange wana lelo ba osala musalate po bato akozwa bazate totondi sami na mbindo ezala biso basali ya nzambe ezala ba paye mbindo ba ange de mort ezo sala musi esprit de mort ezala musala ezala esprit transporteur ya monde astral okay. O ya nzambe ba osala musalate donc ti lelo lola non efungwa mate li felo non efungwa. Voilà, tous ont un témoignage de Tolbaki, Tokofora Mituna, tout ce qui est l'autre fois, la bandi, Kotoyo, nous avons visité Kyo, Otiki Makamunyoso, et suite avec le Yengenin. Et avant de visiter, il y a des conséquences. Conséquences, voilà. Et pour tout ce qui est là, pour que nous avons un témoignage, nous avons un témoignage, nous avons un témoignage, nous avons un témoignage. Et Papa Chic, diable amuta lokuta. Tangu na putana kina Lucifer, ayebisa kengo zane etwali mingi na ola kisoba sekre na ngai. Alobi enemi na ngai ya liboso eza basali ya Nzambe. Oyo batambola kana kobanga Nzambe, basali la kanga Nzambe, basali la kanga Nzambe, ba memaka bana na Nzambe na vie ya repentance. Voilà. Bolu kabambu buma bango boli ya bango. Enemi nanga ya mi bale, eza ba Kristo nyonso. O bazo sambe la nzamba solo. Bwa mvuta kabango na butu ya vendredi ya kokota samedi po dimanche bako kakukebe gliste. Enemi nanga ya mi sato, eza ba sinyonso mokili. Yango moni meme mosali ya nzamba lobaka muno kwa sika asala ka bajen de prière po diabla ko iseka na nzela mwasi tika boye enemi na nga ya minei ezali bana nyonso liboso bo bebi saba vina bango yango mona ka bana liboso ezala mwasi to mobali ezala mwasi to mibali tala vi ya bana liboso nyonso beba banda kotala po soki mwana liboso abongi bana nyonso bakolanda bakobuka soki via mwana liboso e baby bana nyonso bakolanda na sima vika o banda kotala via bana liboso okomona bango bazakane nzamba limbisanga na ofinga tena explique diable alongola bango maele okomona bango ba reva kamingi okomona mwana liboso mwana mibala zoleke na courage okomona bango balongwa kana banda kwa ba parano kite okomona bango po bazwa libale ezala kapasi. Okomona mwana liboso mbaliboso kende kobota boy na mwana bakufi na ina zeme. Okomona mwana liboso kende kobota na césarienne. Non, bana liboso bazana bitumba. Binemi ya diable. C'est parce que diable azala ki mwana liboso o nzamba zwa ki anja liboso ya ye. Amoni siko nzamba sali mutu na forme ne ya liboso. Ndeplase bitumbe banda ya mutu. Diable alobi monde entier. Bokangelanga batu botinda bango na prison mais bana liboso bo bebi sa vie na bango botika bango te mawate bango nde binemi na ngai jere yango moni nzamba lo bana Moïse obi bana nyonso liboso bazali ya ngai diable lo bina biso bana nyonso liboso bazali binemi na ye alakisa kinga ba secret bele tokoya koloba siko na lingi na kota na témoignage na expliquer ndenge nini makambo yake ko beba na na diable. OK. Panda nazo sala misala na temple na lobi nazo boma bandoki ya quartier ban baba ba banganga banani po ba pesenga double moto kwa ko loba tant ko zonga na témoignage. Na lukana na ba famia papa na ba mama. Tangu na bandi kotala na moni na kota famia papa
nakangi na tie bango mpanzi na sana bango renyo na kota na famia mama na ngina kanga bo double ba pesa nga kanga loboko bite tika ko simba teli kamba fami na obi pourquoi kota famia papa nakangi kota famia mama bo kwa na obi tiza likamba fami foza na komiki tisa na tunye tokomona ngo tokomona omone sekonde ni pone ngesa bango renyo bi likamba kotu na malamu yango wana esengeli bisone to kende kuna na invoke avion cercle bino habite o avion cher na invoke avion zunga ma famille bino habite o avion cher na habite ko kende sko nento disparaître obizela ate musapinya wa bimi tangu nya wa bimba na nzambe ba olimbi sanya wa pesi biso mukonga fongoli face tangu afongoli face doublir nanga koti na kata face sanya o esi protecteur koti nga pe na koti to pumbwe tangu na kata libu mwanyao tangu to pumbwe to ke bima na cimetière na biso tangu to bimi na cimetière wana nde place na ko kutana na koko o ya kabakinga ko ga famille bien aimé nanya kabayo landa histoire o nyo swa kabayo lelo nzambalola o nyo swa teka kavina yo nzambalola Yesu Kristo nzambe na biso a déclaré yo kake smuto ya kabayo a komiso esclave lelo yenda zo kom esclave na yo na kombo na Yesu Kristo koko wana benganga na kombo na ngobi Vasco pouvoir nyo so oyo passé nango bitap nyo so passé ngam na nde ko kabayo puisque na linga ki ko baby sayo na a partir ya zema 3 mois na bo mama na yo na ko ke ko baby sayo te tango koma ki na age a 6 ans papa shikinga na témoignage vivant papa le ki na biso pasteur wana ti le lo azan vi alaki na fait pas kon za malamo sa l'église na yo azan vi il faut passer partout wana monde te poto zo lo bela makambo oyo bana na nzambe balanda témoin te me babanga nzambe poko mona batu lokola biso tata lokombo nzambe yo esiko zali batinda ote bongola mutema alo binga imu tuna bande ko reclamer yo na zaki soto komi 12 heures wana komi na age a 6 ans soto komi kaka 12 heures il faut na ka posa masuba posa masuba to ya toilette soki na kei na coin ya mire na oke de kokuta koko moko atelemi wana forme squelette a simbi nzungu ao benganga zo pesanga eza makamboleka a realité boy tangu na témoigné na kati ya exa fait pas konza ba mama na biso ba yoki li solo ba na bande konanga mikolo ba pumbwa ba kamwa eloko elekelanga na 6 ans e bimi secret na ngwe bi azo benganga zo pesanga nzungu e koma ki na air wana ba pasteur bazoya panda ba pasteur bazoya bazoya ko prier ko mo ba déjà 11 soka estringa bongo na kena kena ba pasteur na ola ksa bango ye me bon ba mona été pasteur ango ti le loza papa le ki na chose a peine en vie nana na profiter nzamba tiki na vie bazo prier alo binga mna ndé ko bimelo na peso pouvoir mais nanda ko ka ko peso pouvoir de ba boti no bazala ki na vie de prière mama papa longwa na distraction zala na vie de prière mais montre nzambe papa to tia moi parenthèse koko wana zui pouvoir ya ko kabayo lenge nini na pouvoir nini c'est le gars kabayo relation ni mozali na ngopo kabayo et tu sais yangona zoya landa sikoyo soko moni na 2 chroniques chapitre 28 verset 6 à 5 bol ba papa na biso ba salaka mabeka la bazal suite si ba kufa melelwe kangela biso ba porte bomela biso ba mwinda yoka na biso koko wana zanani mama oya boti mama na biso mama na bango sikoyo donc koko ba mama na biso ba bota ki bango misatu basi mi bale mobali moko papa na bango azalaki agroupement siko ba nzungu nyoso papa na bango ezalaki na maboko ya noko ya bakoko na biso na ebite soko zo comprendre donc mama o ya boti biso mama na ye soko mama boti mama na ye ba bota ki bango misato donc mama na biso e pa na ye na ba na bakoko misato akobenga moko akobenga bango koko mama boti nga akobenga bango koko ma koko na biso aboti mama na biso akobenga bango moko akobenga mama mususu mama leki mususu noko eso kompa babota ki bango misato wana Yesu akomi ko orientenga na misato wana
ye mwana mobali moko basemi bale abande ko simba banzungu ya bonganga ya papa na bango po zalaki ya mpema ye pa zalaki nganga zalaki na bakisi batu bazo uta serwa na bamboka bachokwe ya bapende bana po so tozali toza ba groupement na mission ngashi ozolanda bazo ya bazo uta bamboka bambunda baluba bakuba baoya kozwa kisi epa nae azo beta mbunda banzete zo bina azo beta mbunda bike kwezo bine zo loba tanto komi na cimetière wato kutali nae abandi ko orientenga ba croix ya zo bina ba croix zo bina banzete pe zo bina alobi ngai nde mutu na kabaki on etape wana na lukakyo a partir ya zemi ya 3 mois ya lbomama nayo na kokaki ko pesa yo pouvoir oyo te ngande na ndai ko bimela na kati ya toilette na kokaki te po mbaboti nayo bazalaki na vie de prière ngande mutu na tinda ki ba master wana ba coach ona shite ngape na tinda ki ba memo na lite ngape mutu na negosia ki na maître wana tangu arataki ko sak arataki ko sacrifier papa nayo ngane na kende ko luka mama wana na balabala pona bomela oyo tala aneni ni koko wane sa kufakala me déclaration wane zali papa shit ezali na batu ebele ti lelo bateka bango génération génération mais lokola bazama kilamo kona batu wana déclaration basala ata 7e génération makila wana elandaka na le lien bale wana ya sang wane zo landa na réclamation wana ozomona alobi sikoyo na mona ki sona kabio na niveau C baboti no ba ko réclamer au kaka yo mwe na kabaki na moboko ali se faire pour na ko peso sko pouvoir ya kindoki ya famille aw ande sko place na koma kindoki donc ba kabinga na pouvoir ya likolo suka na ngona kutenda kindoki ya famille alobi na ngaboy to ko yako lobela ngo bien to zo no baka pour batu ba comprendre mo mokiao alobi na ngaboy na pesio pouvoir et si komoni ko panza ba mitu na be pasola ba machete ba numero ya zombie e ya kinde sika wana eza biloko na biso ba pende. OK. Ozola da. Parce que le bet na mutu. Na lali bazue pasola ba betinga na mutu to kwa ko expliquer yango na marto. Alors, alobi na ngai alobi condition na pesio. Soko moni mu pende na mutambu. Biki sa e ko boma ete. Na pesio condition mu susute. Eza laza ya famille nayo. Eza laza ya famille mu susu. Soko kutie kaka na mutambu. Ataba tumusu bakangaki bundele bikisai pour pouvoir on a pesio eza ya famille. OK. Na luka ki ko pesa pouvoir oyo na bana bande konanga isimba kite. E kiti na ba mama na bino esimbite. E ye ko simba nde pa na yo. Yango moni sikoyo na réussir mission nga na zongi na ngai ndeko ko wana kindene na koma kindoki tokoya ko lobelango ne monsieur koya sikoyo mukolo moko papa chic diable a ebisinga alobi yo moko banda ko tsaba mitambo okangela ngai batu pona na posa ko boma batu na zalaki okomona na ko invoquer na ina bimi na temple na nga na zio avion na pombo na bimi msuna fulu na zando na ko mata na mutu ke fona lo kaka na matali boso ta mutu ke ko démarrer nga na ko banda ben carte so na ko invoquer chauffeur akoko ma na vitesse mo kwa makasi suka na mutu kane ke do sala accident ba nyonso ba kufi once ko yona kati nga na na kati na disparaître na ke eh mukolo moko na matape na kata moto ka moko bongo na mati mwana moko yake na moto ka soka la mukolo akoza ba 15 to ba 16 ya mwasi mwana ana liboso ngape na mati liboso na bandi bencartation pendant na bandi prière na kata nini wa moto kezo kende moto echofanga na kitana arrêt ona kana eko kitate pona kokate akoza prière a mwana wa na kitana nzi. Siko pendant na commencer la ba sacrifice wana mukolo moko ba sengi ngai fale na sacrifier batu na tipesi konsil ponga na ndo pesa konsil na besprit pour tous les esprits ya mai ngam na ndé dirje ba même ba na ba terrasse na pesi konsil na besprit wana ko pesa na pesi konsil wana eloko nini esali mutu kawane bande ko kita côté na biso na changu bisi ya munene nombre ba senga kya batu
bande zoya papa na bande captation toujours landa na kitata na esprit protecteur na ngana doublir manga mutu kane komi na pom matete pasteur moko bande teya papa tala soki nzamba komi ko réclamer ko compliquer pe na makambo bere papa mutu kane zoya pasteur ona na batu bokanga misu bo sambe na surprise zoya to bande 50 bi pasteur onde to zoli mutali boso papa na ngai mutu kelinka ko koma na pom babenga na kata monde a ténèbres na monde a pandémie mbabi longola mutambo wana lokwe sina kola ki na eba ki na longoli mutambo wana na kata monde a ténèbres ba moni mutu kate ba moni ne kaka ya moto yango moni azo so papa chiki tango zo sambela tika ka kombo bana naona maboko a nzambe tsaka pe kombo na maboko a nzambe oyo nyoso ko déclarer yo na kata monde a ténèbres kombo ne ko moto etumbaye siko poto sauter to koya ko zongela na pese consigne na esprit bokangelanga batu esprit moko azalaki na kati ya mayi ya kwango ndenge zalaka seri wana omoni nanu ba prince wana etamite mituka etambola muke muke ezopemaka mutuka ne telemi batu bakiti na mayi mutu aliboso akei na mayi kosukola mupende tango akoti na kati ya mayi wana kokota koti esprit wana baluki nguma direct abeti mukila bendie siko mupende wana gangina kata mai tuto landa wana kitatala alobi nga fwa donc eneti nakufi place nga na zaraki na landi consigne ya lié ya famille directement na invoquer na disparaître na samba na sauver na kwake libanda ozomona ezana batu musu bazinda na mai babima do réclamation pa bokoko na bango et déclarer babimisi tangu kaka na bimisi mutu wana na samai mbala moko doublir na nga tomboki alobi nani apesi yo permission okendo libere mutu wana komi siko deba na ye na obite yo tangu na ngena kanga koko wana ndenge na kangaki ba bandoki ya famia papa oyebi senge likambo famia efona za na komikitisa tangu to bimi na mboka na biso koko wana te musapi kasa makembe bi me mandala le bimi ebisingalala na mandalala ekazala na kasa makemba nga nalala na kasa makemba tengai na niveau na nga representant monde astral ola sanga kasa makemba yo ebisinga miki tisi za pouvoir a famille na lali akati katinga zwi kasa makemba zipinga sanga ben kato sa kotinga na tono atoki singa yo ebisinga likamba famille fona za na ngona botosi siko ya ebisinga na kanga mupende tata na moni na mutambo na nga tata tosi msuba kange fona na libéré tango azolo bayo zoyoka ba doublir a disparaître akei kokabwana nga na doublir e bandi wana tango akei directement ba benga na kati ya monde a pandémie pa de se faire obi vasco nani apesi yo permission o libéré mutonga na tindi vasco téléphone ezali ndenge nini na l'époque non c'est la téléphone ngai ba bandaki ko benga ngo zoka na litoyi ezo sonné oyo ka fena sonnerie zo sonné tona loboko boye okoka loboko mokosa tango tseka ko kwanzi boye miroir ekomi awa place ozo mone komi miroir ozo sola na lisifer bwana na posa no siko yaka to batindelo esprit moko em so peso message kota na temple so temple ete luka toilette moko kota yango na zolo ba toilette yonso za chambre besprit to suka obia to continue non to beta mo muki yango to alors eloko nini komi tango sala mindenge wana mbala moko balobi na ngai lokolo sali boye ozopesa biso 6000 matrice ya basi o sacrifie na place ya ndeko oyo yo bungisi na tindi 12000 demon na ngai tosuka wana toko continue place ya 12000 matrice ya basi 6000 matrice 6000 hein? Place ba parce que ba aussi na lepso minute koki mot de la fin pour l'émission à l'élo et puis tout Aguia sur l'lobby pour bailler la bande haute s'il vous plaît Aguia lobby pour aussi sa témoignage bon l'lo basuka ezaka kayé sous Christ ndaze bandeli pesuka et là on a essa ba nza ba bongo la mitema na bango soki l'lo zole la soki l'lo zonyo kwa ma eza cause l'lo comme ko za lisumu se repentir et se cause aller plus et singelo e ba ke to na des sortes à ma sumu to zali na lisumu akati na lisumu à libanda nyonso ezali lisumu alors lisumu alibanda yo moko ko se repate lisumu kati ifolo ka ba sacrificateur po mukanda na proverbe chapitre 28 verset 13 bi mutabomba kama be na evine bonga kate mais oyabimisaka ngo po na poisande azwa kama wana nzambe donc
bakanga vie na yo, ba nyokola vie na yo, ba komiso esclave na bando kimoko ba reklama yo, na ebiso lelo, na kombo na Yesu Kristo. Mili monyo swande ba koma ba esclave na yo, po ba banda koto sayo na kombo na Yesu Kristo. Pwe komama na mikanda, na mukanda na Luke chapitre 10, verset 17 à 19, Yesu apese biso bokonzi. Likolwa mili monyo swe banda koto sa biso. Numéro nange zali 081-43-30-475 00-243-81-43-30-475 numéro nanga olimpe kolanda témoignage na ba prédication na ba prière obeti DVM na majuscule DVM Daniel TV wana la chaîne na biso landi otali o s'abonner pe wana o partager pe nzambe amona bino apambola bino soki Yesu Kristo azongi na butwa lelote lobito kote une émission mususu. Merci moto na nzambe. Voilà, merci mingi na ba oyo bazoki ba kor otala biso awa na chaîne biso télévision ezali bongo si je me trompe pas 14e partie donc soit 15e tout ko continue à témoignage na banji oyo moto na nzambe alobi lelo e ba kala biso un plus. Merci mingi na sponsor na biso Yesu Kristo, mama Emily Seti Mayinga na ndenge o memeli bato to bana bitike ofeli na vida moto nyoso alinga sunga bana bitike tala kanal mana mwa kusunga bana bitike yango numéro ya mama Emily zawana bengiye po tinda $1 na yo ofeli atanga a lia pe na bonne année parce que kala mingi te ko fêter bonne année. Merci na ndeko Chris Dij Mosolo Elias du côté technique, merci à ma femme Lydie Mukadi. Mesdames, Messieurs, sur Jésus Christ, à zone qui est au coude pour la suite à témoignage. Bye bye. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Vous allez bien, vous avez l'émission de partout, vous avez l'émission de Mbote. Mbote, je suis venu à Chez Bissou TV. Oui, mais là, mon émission a une réponse à nos questions. Y'a une réponse à nos questions. Pisi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir.